Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo mesana kozela mokolo na mokolo pona ko talisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli ba. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pour na kotalisa na bapepe congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali nesengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo. Lelo tozali kopesa bino basango oyo etali biso ba diaspora pe oyo etali biso na mboka na biso RDC na makambo nini oyo ezali koleka. Bandeko babolingo toko banda na sango oyo ezali kotalisa ete ba opposant congolais bazali kosakana nde na biso ba diaspora bazwi biso lokola bato oyo tozali kosala pona bango esika oyo bango bazali koya pona kolinga kosenrichir po ete bayebi ete lokola bazali na bango deja ba perdant kuna na kati ya mboka yango ete bazali koya ko ignore kaka peuple na bamasolo na bango kotia ignorance kati na bango na bamasolo na bango oyo ezali kopesa ata vie moko te. Bandeko babolingo touti kozwa message moko ya ndeko moko akomeli biso na Angleterre. Ndeko wana avandi bongo na ville ya Manchester. Ndeko wana alobi ete ba opposant congolais bakendeki kuna Félix Tshisekedi na ba Martin Fayulu bango nyonso o bakendeki kuna paraît-il bakendeki po ete bakende kosala soki réunion. Tango bakomi kuna bandeko bazali kolela tout d'abord balobi ete ba réunion na bango ekomi on dirait eloko moko bakomi ko obligé bato. Félix Tshisekedi apesi ordre il faut na moto nyonso apesa 10 livres po ete et servir bango esika ya kolala na ba séjour na bango. Mais bandeko bango tango bazali kosala déplacement bazali na programme moko to basi babongisi yo bayebi ete soki bakomi kuna bakofuta hotel na bango ba makambo nyonso. Mais komi sikoyo ete moto nyonso tu ifa kotisa loboko na libenga po ete apesa 10 livres à chacun po na nini po ete bango bazali koya na ba masolo kaka ya lokuta oyo bango bazali komemela bato. Bandeko babolingo eloko ekamwisi lisusu bandeko po mona ete bazangi penza eloko ya kosala pe bazangi makambo ya kosala. Tala ndenge bazali kokosa bana ya Angleterre. Balobi nini ete bato Angleterre basala attention po ete Joseph Kabila atindi bato kuna na Angleterre asali organisation moko oyo basi bazali kouta Congo basi ya PPRD baza koya na bapondu na bapilipili banini basi baempoisonné yango. Bandeko babolingo oyebi babiloko mosusu soki bozali koyoka bato bazali kobimisa mopepe boye bozwaka yango lisekite po ete tango mosusu ezali baprogramme oyo bango moko bazali kobongisa po ete basala yango na avenir. Bandeko na banzi ete mbino moko bozali lisusu bana mikete bozali komona makambo nyonso tu bazali kokosa na kombo ya Joseph Kabila. Okomona kaka soki ovandi okomona ete nyonso tu ezali kaka mopepe makambo ya lokuta. Mais soki Félix Tshisekedi ndenge apesaka programme na ezali ko proposer po ete ba empoisonner ba artiste comédien na ba artiste musicien soki alingi pe ko kodisa likambo yango na poto nzambe ya ko confondre bango.
bapesi discours balobi ete bakongole basala attention balia lisusu pondu te balia lisusu pilipili te balia lisusu bathomson te bamakambo ebele po ete ntango ekouta na kongo eye awa bazali koempoisonne yango me bandeko babolingo bino mpe bozali bana oyo bovandi na poto bobengami bamikiliste yango tolobaka ete moto nyonso to azali na poto awa azali na ta ya koapprendre mingi azali na ta ya koapprendre mingi po ete ayeba po ete tokosamaka lisusu lokola bazoba te soki poison oyo bango bazali koloba eke bango moko nde mutu bazali koprepare yango mpo na kokosa ekoboma nde bango moko na bafamille na bango mpe nzambe ya kosala po ete ebeta retour contre bango moko. Bandeko babolingo comment expliquer bato mobimba bosali ba distance ebele bokenti na Manchester olie bomemela bakongole ba masolo ya malamu ndenge nini bokokolakisa bakongole ndenge bakokosala po ete tosangana toluka ndenge ya kotonga mboka jamais mais bozali kokende kobetela bango ba masolo ke pondu poison moko ezali koyeba makambo ezanga tina ba masolo moko ezanga tina oyo kokopesa rien na mboka na biso Congo après baza komibenga bango nde ba politicien wana nyonso tu pona nini pona koluka ndenge nini ya kolia bakongole mbongo wana poto ezali mawa mingi bakomi nde kosala kampagne ya makambo lokuta po ete bakongole bakotisaka maboko na mabenga bapesaka bango wana ekomi kimandisite bazali kosala. Bandeko tozali koyebisa bino ifo boyebaka yango ba opposant congolais o tanke bango moko nanu bazui solution na makambo na bango te bazui nanu solution te na esika nini liduso bazali kolinga kobimela ndeko kokanisa teke lelo soko kweli problème bango bako sauver yo komi kosa te ndeko po ete bango moko bazali koluka solution nano bazui te yango ete bandeko babolingo ezali pasi mingi pe mawa il faut kosala attention mingi po ete Félix Tshisekedi ayebi pata politique ya malonga te azali kaka kotata bana elobi ata ndeko na biso moko auditeur na kombo ya Bulamatari Mibeko kuna na Washington alobi ete kaka papa na ye moto azali ko forcer po ete bimisa ye na ndenge ya fenêtre bato bayebaki politique ya malamu na kati ya IDPS bango nyonso tu bayi ko comprendre déjà basi bakenda oyo nyonso tu bozali komona oyo bazali kaka babibamba oyo ndenge babengaka bakizobazoba elamba babambi ba couleur ebele nde yango nde bazali ko composer IDPS bato oyo bakreaka IDPS bazali lisusu te yango na moni mwana na ye Félix akomi kotambolaka na bato kokenda kosenga bato bambongo pamba na makambo ya lokuta bana ya Londres bakomeli biso balobi ete tosi tolembi à chaque fois soki basali kaka déplacement na bango il faut kosenga kaka mbongo il faut kosenga mbongo sikoyo ekomi ete topesa bango lisusu ba 10 livres bandeko wana nini ba opposant congolais bazali komi yokisa soni boy après sima ntango bakosalela bambongo ya ba opposant ya ba population lobi soki bazwi bokonzi ale bakomi kotombola mapeka on dirait ete bango bayebi lisusu peuple wana te nzoka nde tala sikoyo ndenge bazali kokima kosenga ba 10 euros ba makambo ebele vraiment ezali pasi mingi bandeko babolingo tozwi mpe lisusu nouvelle ya ndeko moko nde tolobaki tokokota mpe na kati ya lisolo yango mpo na moto oyo ya lokuta escroc oyo na kombo ya Alain Barakuda. Bandeko babolingo ndeko moko akomeli biso pona koyebisa biso ndenge nini ya constate balokuta ya mwana mobali oyo na kombo ya Alain Barakuda. Ndeko akomi boy alobi ete Alain Barakuda alobi eme azalaki ndeko ya Kabila te bolanda malamu alobi ete Alain Barakuda alobi ete eme azalaki ndeko ya Kabila te pona nini mikolo nyonso tango azobima na 23h ye siko eme azolobela siko eme ye Alain Barakuda alobi ete eme azalaki ndeko ya Joseph Kabila te mais siko ndeko alobi mais pona nini tango
Aimé Kabila selon lisolo ya mwana mobali oyo Alain Barakuda tango azali kobima na 23h azalaki koyebisa akei kotala ndeko na ye Joseph Kabila. Bolandi yango malamu kaka na monoko ya Alain Barakuda nde muto ebimaki bolanda ba émission na bokomona. Pona nini jour ndeko alobi lisusu pona nini jour alingi aboya Aimé alobi pona nini mokolo alingaki koboya Aimé. Mama Sifa ayaka wana kotuna ye s'il vous plaît pour la première fois pe akabela yeba moto. Bon alobi boye pona nini mokolo alingaki aboya Aimé mokolo ye Alain Barakuda kendeki epai ya Mama Sifa. Et puis Mama Sifa alobi na ye soki akoki kopesa yeba moto bandeko. Sikoyo boyoka na kati ya lisolo yango. Po ete rapport penze ezali te soko landi lisolo okomona ete moto azali moto ya lokuta. Po ete ye alobi ete Aimé ye na Mama Sifa batikala ta kokutana te. Mais première fois oyo akendeki kokutana na Mama Sifa pe basoli na Mama Sifa alobi na eke na bandaki koluka yo po ete nazalaki na makambo moko po na bamoto azwi bamoto apesi ye bandeko. Mwana mobali azali escroc bandeko. Azali escroc pe azangi kindoki te. Bandeko, eloko ekamwisi ya mingi. Parce que jamais moto oyo monate, moto nanu bosolola te, kaka mbala ya liboso kepe koyebisa ye makambo ya divorce. Mbala moko ayebisa oke, nazalaki koluka yo po ete nazalaki na besoin ba moto après alobi ete azwi ba moto apesi na Mama Sifa na soki nani moyo ndeko ya kaka ya na famille ya ba Mama Sifa. Bandeko, likambo ya kokamwa. Likambo ya kokamwa. Alors, ndeko lobike naza komitu na soki ye mutu. Bon, ndeko pe na makambo nyonso tu ndenga alandi. Na ndenge ya oki ba masolo ya moto wana. Alobi ete ndeko ona kombe wa Alain Barakuda abandi komituna. Eske liwa ya Samba Kaputu abandi kotuna yete moto aboma Samba Kaputu. Parce que tango azali koloba ete alobi yete moto aboma Samba Kaputu na weji. Po ete soko bolandi moto oyo malamu Alain Barakuda bandeko boko mona ete moto oyo asali ba mission ya molili bandeko tango mosusu ba poison ya za koloba yende moto atiela yango batu oyebi bandeko ngwanda a travailler na ba service mingi na bato oyo bazalaki sur place na Kinshasa oyo pe ba empoisonner bato po ete bango babimisa ete botala Joseph Kabila moto asali boy asali bandeko oyebi na koyebisa bino eloko moko po kaka Nzambe nde moto ayebaka verite ya makambo. Makambo mingi ezali koleka na mboka na biso Congo. Soki Nzambe alobi abimisa filme ya makambo na bato bazali kosala yango na sese bandeko. Na banzi ete mokolo wana bato mingi bakosuba na bilamba pe bakokamwa. Tango mosusu bakoloba ete bango babandaki koyebisa biso Joseph Kabila moto asalaki boye nzoka nde ba makambo ezalaki bango ndeko. Na koyebisa bino ngwanda azali moto ya numero. Ngwanda bandi ba numero na ye lelo te. Ngwanda azali moto moko soki alobi asala likambo moko mpona kosalir bato ya gouvernement azali na ba moyen nyonso akoki kosala yango. Ba makambo mosusu ya basasina ba empoisonnement bozomona na Congo ezali kaka po ete moyen nini bango balekela baloba botala bo mais ezali ba biloko moko bango bazali ko organiser yango très bien. Tala nazali ko yebisa bino mwana mobali oyo na kombo ya Alain Barakuda asali ba kumingi na Congo wana. Et puis loko tozali kotuna bandeko tolingi na tozonga na likambo oyo po mona ete liwa ya Aimé Kabila soki soi-disant Aimé Kabila selon bango mais ba information biso tozwi ezalaki ke mwana mwasi pardon mwana mwasi wana azalaki mwana mwasi moko ba préparaki ye pona ko constituer histoire ya Aimé Kabila basala lokola mwana ya Kabila ezalaki histoire moko bien montée bandeko na koyebisa bino eloko moko oyebi eloko ezali kokamwisa biso eloko tozali komona ete mwana mobali oyo
azali penza moyibi ya kala. Oyebi eloko nini ekamwisi biso bandeko. Botala malamu. Histoire ya Aimé Kabila wana. Lokola ezalaki histoire moko ba préparaki yango bayebaki suka na yango ndenge ekozala bandeko. Botala ndenge ba filmer ba makambo ya mariage, ba filmer yango nyonso bazwi film yana ba filmaki ba bombi. Tango ya liwa na ye bakei pe ba filmer na ndenge ba bomelaki ba filmer ba makambo balandi meme ti na morgue bandeko. Oyebi ke na ndenge ya loi. Na ndenge ya loi. Oyebi ke bato oyo bakotisaki bango na morgue. Esika bakei ko filmer mwana mwasi wana motakala. Na ndenge ya loi. Oyebi ke soki balobi balandela na bato wana ifo bakanga bango. Pe bozwi yango, botie yango, bopanzi yango na internet. Bozali kolakisa nzoto ya moyei partout. Eloko tozali kokambwa lisusu bandeko. Soki mwana mwasi azalaki penza mwana mwasi ya famille présidentielle bandeko. Eloko nini ezangaki mokolo ya kufaki. Tomona ba autoritaire bandeko na ye oya Joseph Kabila, oya Laurent Mouze Kabila. Baya ko se présenter. Toye kozo ba information paraît-il mwana mwasi wana ba utilizaki ye na ba ale barakuda pona histoire. Basala histoire ya famille Kabila. Ba bimisaki neti mwana ya Kabila. Mais tango akufi yangana bomona ki famille na ye biologique. Oyo penza vraie famille na ye ba boyaki koyana matanga. Pourquoi? Parce que ba mona ki sko gravité ya likambo. Bandeko babolingo. Na koyebisa bino eloko moko. Ba biloko nyonso tu bomona ki na cassette. Oyo ba filmaki. Ndenge nini mwana mwasi wana abalani na Aimé Kabila ba donc wana nyonso ezalaki ba préparation oyo ezalaki ke ba biloko ba filmer yango na ndenge mokolo ba bomie ba yebaki eloko nini bazalaki kosala. Ba yebaki ke mwana mwasi akokende tina liwa. Yango na tala soki bolandi ba image. Botala kaka la même caméra. Oye filmaki makambo ya mariage. Kaka la même caméra yango pe ko filmer mokolo akufaki même image, même qualité. Bandeko, ale barakuda oyo. Ayebi liwa ya mtango mosusu pende tozali koloba bobandeko. Yepe azalaka. Mokolo babomi mwana mwasi na yepe azalaka bandeko. Po ete yo zalaka te. Kutu baluki yo. Na ndenge tozali koyoka. Mais tala sikoyo abandi ko relate histoire ya Aimé Kabila. Azali ko pesa ba précision ndenge nini babomaki Aimé bandeko. Oyebi un jour vérité ya makambo yo ekoyebana. Papa Roger na pesi yo maloba. Bandeko babolingo. Ebongi malamu mingi to yeba histoire ya makambo ya mboka na biso na oyo ezali kolobama de gauche à droite pe lokuta eleki ya mingi. Mwana mobali oyo na kombo ya Alain Barakuda. C'est un escroc bien formé. Tout d'abord, ayebi na epe histoire ya makambo ya Afdel malamu tetango ekotaka. Yaza koloba ete Joseph Kabila nde moto akendeki koluka muze po aya na ye. Me bandeko, tozali kobongisa ba filme, tokolakisa ye batoyo bakendaka koluka muze Kabila po aya kokota na masolo ya Afdel. O yaza koloba azali penza ko beta poto donc ba masolo na yaza koloba pour le monde kaka ete azali moto ya lokuta ayebi na epe histoire te lokola azalaki kaka moto moko ngwanda zwaki pona ko infiltrer basala histoire ya soi-disant Aimé Kabila po bakotisa ye na kati na masolo baluka ndenge nini ya ko créer likambo moko pe nzambe asali ete masolo na bango esimba te tina ndenge baye koboma mwana mwasi ya bato bandeko un jour ba vérité wana ekoyebana. Bandeko babolingo soko tali makambo oyo mwana mobali Alain Barakuda za koloba ozali moto ya maelo komona mbala moko azali moto ya lokuta. Bandeko na koyebisa bino loko moko esali mawa pe pasi. Ndeko moko na Belgique auti kokomela biso alobi na biso boy. Alobi bandeko nazali kopesa bino version ya solo na makambo oyo mwana mobali auti koloba ya Alain Barakuda. Alobi ke makambo auti koloba ya Jean-Pierre Bemba. Ke ndenge Jean-Pierre Bemba bengi zoba tunoyeka kokotisa alobi ke ba masolo wana ezali lokuta. Alobi ya tikalaki jamais Jean-Pierre Bemba tikala kozwa contact na na Brazzaville. Pour moi na mobali wana alobi ete bango bazalaka bato ya groupe tangu Jean-Pierre Bemba bazana côté ya Guado.
batikala ko yoka lisolo ya Alain Barakuda te ke azana Brazzaville balingi ke batu na bango baya kokota na kati po te ndeko wana lobi te à chaque fois Jean-Pierre Bemba problème ezalaki na Otali ba soldat ou bien balingi bakota na groupe na bango bazalaki bato o il fallait ba yeba batikala ko yoka lisolo wana te ndeko wana lobi te na yebi te na partageaka même opinion na binote na makambo naza koyebisa bino mais soki nayebisi bino nalingi nde bolekisa mopepe boyebisa ke makambo ya lobi ya Jean-Pierre Bemba bayebi yango te eza lokuta omoni bandeko tala kutu na bato baza kopartage même opinion na biso te mais balobi soki topesi bino message wana mpo boloba ke bamakambo wana lobi mpo na Jean-Pierre Bemba eza lokuta bandeko babolingo nakoyebisa bino boye mwana mobali oyo c'est un grand menteur aza grand menteur aleki kutuna banganga oyo bazalaka kuna na Congo oyo bakosaka batu aleki meme pe na bapasteur oyo bapesaka baprophétie na kokosa baprophétie ya lokuta yango na mwana mobali ya boye bandeko nga moko nazo regrette ndenge nini mwana mwasi atikaka moto ya boye akota na kati ya vie na ye donc bautilize mwana mwasi ya bato mpo babomie bake kokunde neti mbwa ndeko nakoyebisa yo ya solo soki mwana mwasi azalaki mpenza mwana ya Kabila mokolo ya matanga na ye bandeko ya Kabila balingaki babanga Joseph Kabila te mpo baya na matanga na ye ezalaki eloko moko prépare nde famille ya mwana mwasi tango bayaki koyeba ete mwana mwasi akotaki na bamasolo moko oke ezalaki nini te nde bayaki kobendana bandeko bamakambo nyonso ya bamariage wana ndenge esalamaki ezalaki babiloko moko bien organisé corruption lekaki partout po nini mwana mwasi nalataka kombo ya nani Aimé Kabila na bamikanda nyonso basalisa bandeko nakoyebisa bino eloko moko oyebi na Kinshasa lelo nga lelo ndenge naza bo papa Roger soki nalobi nasala aventure moko nalatata kombo moko na famille ya mama Olive Lembe mais nakokende kaka nasalisi bamikanda banini ntango nga nakokende obi nazosala mariage moko boye bayebisika kaka bato ano ndeko ya mama Olive Lembe azobala estce bakozwa ta mpo bakende kotuna bango bakosala kaka mariage na bango nde bamakambo elekaki me bandeko tozoyebisa bino mwana mwasi oyo soki bolandi histoire bien azali mwana mwasi oyo azali kuti na kati ya famille Kabila te epuis eloko nazali kokamwa bandeko ndeko mobali azoloba nini ke mwana mwasi oyo nasalisaki test ADN bandeko quand est-ce que mwana mwasi oyo nasalisaki test ADN ozomona bamakambo ya lokuto bazali kokosa mwana mobali oyo Alain Barakuda oyo bandeko bolandaka parcours ya mutu tango aza koloba ete tango na parcours na ye baza koloba ete akota ba prison est-ce que bino boyebi ba prison na kota bazokosa bino kaka na kota prison mpona likambo boye na kota boye kote mosusu aloba ete na kota prison tango na koti prison na Congo Brazzaville après mwasi ya Sassou aye koyede ngai alobi botika ye mais bandeko ye kaka bato nyonso bayekaka kointervenir mpo na ye mais botunaka mpe soki mpe tolobi to tala azobosana ete biso tozali bato ya radio Zoomel 1000 soki tolobi ete tosala barecherche tokende mpe tosala barecherche tozoba information ti epai ya mwasi ya Denis Sassou Nguesso na makambo ya lobi na banzi ete akokama mokomo mosusu tosala émission tozolekisa mpenza message ya mama Antoinette ayebisa biso soki ya solo mpenza makambo oyo ezalaki ya solo bakangaki mwana mobali oyo na Congo Brazzaville ye nde moto apesaki ordre mpo balibere aza na lokuta moko ya kosakana te yango wana bomonaki ete meme na journaliste Alimia azalaki koseka po ete Alimia ayebi ye malamu Alimia wana koseka bande koseka ko bandeko il faut koyeba koétudier mutu il faut koyeba Alimia bande koseka pamba te po comprendre déjà que bamalobo mwana mobali azoloba azokosa yo zomona tata Alimia soka linga tuna ye question le bien mais koto toloba nanu bien po ete eza penza clair te bandeko alobi ete baempoisonné allez azui liboso alobi ke nazui avion na keiti na Tanzanie alobi bien na comme na Tanzanie po ete na kende ko se faire soigner mais kaka na lisolo na beti su libaku oh non nazalaki na destination na okende ti Kenya ale e atakenga tant poison na atakenga e atakenga bazongi singa ti na Kenya mais bandeko bomi tuna soki muto azali congolais oza ko voyager na passeport congolais likambu ezuyo na mboka oyo zokende bandeko soki tamusu likambo ezuyo tamusu na Kenya comment expliquer batu ya Kenya bakozoyo bazongi batinda na Tanzanie
parce que yo kwei maladie attaqué yo mais bazongi si yo na Tanzanie est-ce que yo za Tanzanien bakozwa yo bakosala yo retour na Congo Kinshasa na mboka oyo uti mais ye lobi te bazongi si na Kenya. Allez na Kenya kuna skoto ba bande traité ya le docteur wana lobi ke en tout cas poison oyo na ko aider yo ezali ba biloko moko ba ni tiatini bandeko ba histoire moko ezaka ya lokuta na lokuta mwana mobali ko bandeko oyebi nazo yebisa bino batu ya boye ba sala ba makambu ba boma pe batu moko yeba tendenge bozomo na ye wana mais ndenge ezali wana bandeko ndenge ami bimisi pe alobi ami kosi po ete ba makambu nyoso tu ya lobi na minute ndenge ezali na bandeko ayebaka ete ba recherche eza kosalama ya makambu nyoso ya lobaki toza kolanda ba trace bandeko mokolo ezali bokozwa ba vérité bokoyoka batu bakotémoigner kaka bato ya tangi toza kosala ba recherche pona koyeba ba makambu nyoso ya lobi batu wana bakotémoigner soki ezali vrai ou bien faux bandeko tozali koyebisa bino bokoyoka. Moto abomi mwana mwasi oyo Aimé Kabila ezali mwana mobali oyo et puis alingi asala baassemblée mpona koya koloba ete ah non nayebaki te namona kaka kasete moko ebimi bandeko ye moko nde moto apesaki baimage wana ezali baimage ye moko nde abomba yango kaka ndenge kaka azalaka na bami na ye ale baimage wana batala bami na ye bazwi yango na ndenge ya kinchweki bake babimisi yango mpo balingaki basalela yango nde na likambo ya campagne. Tant ya lakisaki yango batu selon ba information d'aujourd'hui tant ya lakisaki yango batu ezalaki na ndenge ya makambo kaka ya ndenge ya CC siko tant makambo ya campagne ye batu ya Londres bakamati bake bazwi yango na ndenge ya kitso kiloko la sala lakisaki yango bakamati babimisi yango bakanisaki kopesa quelque chose na makambo ya campagne nde siko bomoni samedi za kosala bien na yebaki te ale tomona kaka ba image na bimi bandeko aza lokuta po ete ba image wana yende mutu azalaki na yango tozwi ba information nyonso yezo kanisa ete makambo aza koloba liboso ya kamera batu bavandi kaka bo baza kotala tozwi ba information tout ba image wana yende mutu azalaki na yango abomba yango bambule bele poto yebisa bino ke tango Aimé Kabila kufaki ya yebaki ba makambo wana nyonso pe ba image wana bozali komona o balakisaki ya Aimé Kabila na batu ya Paris to ngwanda zali na yango po mona ezalaki kumoko bien organisé ba peuple congolais tofungola miso oyebi naza koyebisa bino soki nzambe azali na bomoi bageo nyonso boza kosala ya sese mpona kolinga kopakola Josepho na nzoto nzambe aza koconfondre bino kaka bozomona teke makambo nyonso boza kosala mikolo nzambe azoconfondre bino makambo nyonso bozoloba balokute nyonso bozosala nzambe aza koconfondre bino boza kocomprendre yango te mpona nini po ete babiloko boza kosala boza kokanisa ete boleki bato mayele me boyebaka ete boleki bato mayele te nzambe azali nzambe yango na bomoni ete boza kozwa kaka baeshek bandeko ba bolingo mwana mobali azali mpenza vrai moto ya lokuta azali moto soki aza kokosa mpe aza koseka te bandeko eloko etambwisi biso ye alobi aza kosala rébellion Laurent Mouze Kabila ayebaki ete mais comment expliquer bandeko tango ye azali na Congo Brazzaville au téléphone eleli ayembi boye ayoki regarder le coup c'est le président de la République démocratique du Congo après Armoka Kati après le lisusu ayambi ao Mouze ndenge ezali wana oyebi teke yo nde moto osovaka bandeko bandeko tokomona baaventurier na makambo ya Congo oyo tokomona baaventurier bakobima ndenge na ndenge bomoni kele aza nde moto alokuta ake kokonfirme mwana mobali oyo Mushimu Kata soki Emmanuel oyo bazolobaki mwana ya suka ya Mouze Kabila ale ye pa ye koconfirme place na yaki komona kaza aventurier aza likro mpenza tipo oyo aza likro alors que mwana ya mobali oyo Mushimu Kata bandeko azali na ye kaka petit moko aventurier bato ya Afrique du Sud nde basalaki histoire kaka na ye mpo babimisa ye neti mwana ya Mouze Kabila yakanisaka ete ata na Afrique du Sud tozozwa bainformation partout de gauche à droite boyebaka te ke radio Zoomel 1000 bato bainformaka biso bamakambo ebele même en Europe toza na bascorpion noir na biso te en tout cas tipo aza
kuta moko bandeko ngala ko senga na gouvernement congolais batu ya bobo akomi na Congo bo kangiye penza ke bo saleli tribunal aloba ba makambo nyoso po eza ba archive etikali asamba penza devant un juge mokili etala ye ezala penza en direct abanda siko koloba vérité ya ba makambo nyoso za koloba na ndimite ka kofungola lisusu monoko po aloba o nyoso za koloba po eza ba makambo ya lokuta baza ko monter yango na libanda ya mboka mais na Congo bakangiye bobo che penza tribunal moko na ndenge ya public aloba na banzi ete akokoka koloba te bandeko ndenge ezali wana mwana mobali oyo ba enquête ezali kosalama toza kosala ba recherche bandeko mokolo ezali tokobombarde bino sur ye bokomona ba makambo bandeko kaka bato ya tangi ba enquête na biso eza kosalama batu na biso ba scorpion noir baza kosala ba enquête tokozwa ba information mokolo ezali tokopesa sango mama Rosalie na zungseli yo maloba bandeko babolingo na banzi ete oyo papa Roger auti koloba boyoki yango me eloko moko ezali kokamwisa biso mpona kolakisa ete tata oyo na kombo ya Alain Barakuda azali vrai escroc bandeko kaka ye moko na maloba na ye alobi ete ye atikala jamais kokoma na kin mazière me bandeko akendaka ndenge nini kosala intervention po ete babimisa eme na kin mazière nde eloko tozali comprendre te ya mokomana na kin mazière te ye moko ebimi na mopepe na ye po ete ndenge ezali wana bandeko ntango mosusu bato bakoloba me ndenge nini bato oyo bazali koloba makambo ya boye sans bapreuve bandeko na kosenga na papa Botamba sikoyo ameka kobalancele biso nano asalela biso susu résumé ya histoire ya baimage ya ndeko wana pe tobanda kotala point par point total esika penza lokuta ya mwana mobali oyo ezali bandeko nazali koyebisa bino bato ya boye nde bazali kodistraire ba cerveau faible awa na poto moye makanisi na bango efungwama eza te etikali kaka esika moko Alain Barakuda alobaki boye omoni ke bato batikali kaka esika moko na ba histoire ya lokuta pe azali koloba ete na Congo Brazzaville azalaki na basoldat na 100 millions de dollars bandeko ba chiffre yango ba congolais na poto bakoma kopesa yango kaka ekoma nango kaka boye 100 millions de dollars bazalaki na 100 millions de dollars na kanisi lisusu tato alelaki na hôpital Epaphrase oyo alobaki ete bapesi muku na 200 millions bango bayelaka bato ba chiffre bandeko on dirait bango moko bayebaka te ntango batangaka bakombo ya ba chiffre wana bayebaka te penza bamonta yango bango balobaka on dirait ntango bango balobaka kaka tika kaka baloba mpona ntango mosusu bakanisi ete tobubi bango me bato mosusu mpe ntango bayokaka ba chiffre yango bazalaka bavandi nano 100 millions de dollars bazalaki na 100 millions ndeko yo kanisi penza moto akotisi mbongo na libenga na ye abimisi bambongo na ye bambongo esali 100 millions bato wana bakozela nini bakozela resultat ya likambo bino bokosala siko mpo ete bozwa bokonzi na Kongo ndenge alobaki yo kanisi ete bosali mpe eloko te eloko moko esalami te ale mbongo wana mpe ale botikali nango kaka boye bato wana sanke bareagir bandeko boyokaka bahistoire mosusu te mpo ete mwana mobali oyo ayende komisimba pulupulu lokola esali boye bandeko boyebaka ete dossier na ye radio Zumel 1000 ezwi yango ye ndenge azali wana bandeko nazali koyebisa bino ya solo tozali kosala barecherche kaka makambo alobi ezala na Congo barecherche se bandi bakotindela biso banouvelle awa bokomona tokopesa bino baprécision na balokuta nyonso oyo mwana mobali oyo alobi me na ntango na kosenga na papa Botamba balancele biso baimage totala bapoint oyo nini ezalaki lokuta oyo azalaki koloba na bato bandeko ezali pasi mingi pe mawa bato ya boye nde bazali kosala ete bakongole mosusu moyen bazwa avancement na bapense na bango to eloko nini bango kosala mpona mboka eza te po ete bahistoire na bango ya lokuta oyo ezali kolalisa bapongi tanto loba ete oyo nayebi Joseph Kabila malamu te moni ke Joseph Kabila namonaka kaka une fois tozalaka na papa mba napesi ye mbote banini mais tanto loba ete Joseph Kabila alingaka kotala filme moko boba bandeko yo lobi oyebi mutu malamu te kaka yo ndo zoloko alingaka kotala donc oyebi naza koyebisa binoko bandeko bokeba
na ba information mosusu bato bazali kopesa bino o ezali nde kolalisa pongi. Papa Botamba, ba image s'il vous plaît. Comme on a prénom Nangezali Alain Yimbi Soukama et puis nom de famille Nangeza Mosesi Boto Maemba Bamba. Voilà. Donc je suis l'arrière excusez-moi, l'arrière petit-fils. Il y a Emmanuel Bamba ndenge na loba kango awa oazaki sénateur, ministre de finances, en même temps ministre de budget na gouvernement ya Adoula. Donc à l'époque il y a président Kassavubu azalaki pendu donc par Mobutu. Donc à Piéjaka Bango et puis Boma Bango Mahamba, Anani et les autres. Donc vous voyez bien la salle des martyrs. Donc à partir avant Nanganaeko, donc na botamaka 2 jours avant Babomae. Voilà, donc parents Nangaï Bazalaki donc Mobutu, tu vois la DSP, tous ces gens-là, Bazako Bomabi Sologa Bangungi. Alors Tokimaka, Mama Kimaki Nazemi, à Robotanga na forêt vers le bas Congo, hein, comme on a au Mayombe, la forêt, na Katia forêt, tala kozo botamana ba Lyon, talaga bani, donc on a Bazalaka quand même, hein. Alors on a Botamakuna, et puis Papa Nanga. Bandeko babolingo toza ko zongi sabino siko na histoire pona kotali sabino lokuta ya mwana mobali oyo moto oyo Mobutu abomaka kombo na ye ezalaka Mahamba azalaka Muswahili ezalaka no Mayemba azalaka Mukongo te donc pona koyebisa bino ete lokuta na ye déjà ya liboso yangwana et puis pona kotalisa lokuta na ye lelo ya lobi azali ko soutenir Etienne Tshisekedi. Mais abosani que Etienne Tshisekedi moto asalaka signature o baboma ba Mahamba wana déjà zotalisa bino ete azali ata na rapport moko te na Mahamba o babomaki ya lobi ete Mayemba mais oyo babomaka kombo na ezalaki Mahamba azalaka Muswahili lokuta na ye ya liboso yango wana Papa Botamba ba image totala lokuta ya mwana mobali oyo. C'est très important pour la préciser. Papa Nanga Azali Moulinfou, Maman Nanga Aza Muntandu, Naba Congo, pour Ming Baïba Barakuda, et Mimelanga Bamakambe Bele. Alors, mais Maman Oa Bokolanga Azali Mbunza Namutetela. Voilà. Bandeko confusion totale. Pour na kotali sabino ete moto oyo Barakuda. Na Mahamba o baboma rapport moko kutu ezalité a précisé bien le bien tata na ye Mutandu maman na ye soki ba Congo alors soki bango bazali bato ba Congo rapport nini ye na moto o Mahamba Muswahili oyo Mobutu abomaka o Tshisekedi asalaka signature donc côté wana to exclure donc azui 0 donc moto ya lokuta Papa Botamba tokende. Donc, na salle bêtise comme j'ai dit, primaire na Kinshasa. Voilà. Après, Tokina a quitté Congo vers les années 83. Donc, na salle bêtise comme j'ai dit, primaire na Kinshasa. Voilà. Après, Tokina a quitté Congo vers les années 83. Donc, na salle bêtise comme j'ai dit, primaire na Kinshasa. Voilà. Après, Tokina a quitté Congo vers les années 83. Donc, Bandeko. Bolanda mwana mobali oyo azali moto ya lokuta alobi ke tango papa na ye komaki en danger na 1983 ye na papa na ye bakimi baye na Suisse na 1983 bandeko obanda 1983 wana ya zoloba tina ndenge Laurent Musée Kabila ayaki kosala rébellion na ye bolanda malamu bandeko ba recherche salami Kobanda Laurent Musée Kabila tina ndenga yeko kota na Congo Laurent Musée Kabila na ba ane wana atikalaka koniata Suisse te tozali ko prouver bino yango bandeko na 84 Laurent Musée Kabila atakaki Moba ville ya Moba bakotaki na ville ya Moba ba atake Moba na 85 Mobutu ayeko repousser bakimi bake na Tanzanie bandeko depuis Laurent Musée Kabila kotaki na Tanzania ke ba vandi kuna bandeko Laurent Musée Kabila yaki na Suisse te alors tozali shikoko mituna quand est-ce que ye aidaki Laurent Musée Kabila na attentat oyo ya lobiete na ku o balingaki ba lever ezalaki na année nini
bato bayebi histoire bayebi bolanda malamu alobi ke bango bakimaki na Suisse na 1983. Alors obanda 83 na yazoloba tina ndenge muzaki kokota na nini na pouvoir atikala ki konyata Suisse te bandeko tozali na ba élément otoko prouver yango. Bon, quand est-ce que ye aidaki Muzé Kabila na histoire azobeta azali moto ya lokuta mais asali erreur pour ebiete aye comique boaka na filet ye moko ye kanisi makambo alobi ekeika kaboy mais ebi teke ba recherche eza ko salama bandeko tokozwela lisolo oyo ya ye auti ko beta tokozwela yango temps même soki ko sala mbula mobimba tokolobela yango ti tokokanga ye penza pona kolakisa peuple vérité. Les paramilitaires. Donc, mon père m'a envoyé un peu partout. Il y a Relaxanga Makamomingi. Il y a un moment qui a une coopération. Il y a Mouzé Laurent Désiré Kabila. Bakanga na Genève. Dans les Vakaye. Na Batamobutu. Bazo mais na voiture moko ezao kende Satini. Ville asuka ville avant Satini comme on a un maire na Genève. Beaucoup vérifier. Biso do vanda wana. Papa la tango ba yebika ba enlever mutuana. Ngana yebaki mutuana teke c'est Mouzé mta comme président Congo. Na yebeka papa ba benga nanda OK. Vite, vite, Luka moyen cherche tes amis. Luka baninga no bokanga mutuka wana. Et que les satinité mutu moraza na kata mutuka na très important. Oui. Alors, tokangi mutuka wana. Kokanga tokangi mutuka na to bimisi papa. Donc à l'époque azaki un peu jeune hein. Ninga zaki bongote to bimisi na coffre bango bakimi. Ba chauffeur mi bala to zaki pe na besoin na bangote. Nous notre objectif c'était à sauver mutu azana kata mutuka. To garder ba continuer la voiture, il faisait froid. 35 minutes ou 45 minutes papa nanga ba komi na ba mam passer na ba dinga no ba récupérer papa wana. Mais na moni bazaki ko couper ça y moi au moins moi pouvoir donc je veux dire respect mon robot hein? Donc c'est ça que j'avais compris na mona kaka ba ke papa a pris $10,000 abina pesa ba ninga nanga. J'ai pris l'argent na pesa ba ninga nanga. Di kambole le kanango. Bah peuple congolais toko sama lisusu te. Alors ezali devoir monene tozali kopesa bato bakota Suisse depuis année 82 ezala kaka kobanda année 80 ou bien 82 83 bandeko bato wana ya Suisse soko tuni bango bakoyebisa oke Joseph Kabila kobanda année oyo moto alobi akotaki na Suisse na 83 tina ndenge Muzé Kabila ye kozwa bokonzi jamais Laurent Muzé Kabila atikalaka kokende na Suisse kotia makolo na ye na Suisse po toza na palmarès na ye nyonso bakote nyonso esika azalaka kobanda 82 bandeko tina ndenge ayaki kokota toza na palmarès nyonso tokosala émission oyo tokopesa bino bapalmarès na ye bisika nyonso ye alekaka na bisika oyo abandaka kokende na bauganda na banini na Suisse jamais. Donc mwana mobali oyo aza lokuta bino bato boza na poto bobanda kosala barecherche bokomona ete makambo alobi eza lokuta azali moto ya lokuta bandeko ye moko akanisi ete ayebaki te ke babiloko azoloba ekokota na recherche mais ndeko omikosi Alain Barakuda omikosi ndenge ezali boye ba recherche ezali kosalama ti tokoya kokomisa na point oyo tokolakisa bulumbu na yo ndenge nini oparticipa na liwa ya mwana mwasi oyo bobomaka oyo bopesaka ye bino moko kombo ya Aimé Kabila tokokoma ti wana nazana mwana ya mwasi na ngai bakangi na demiap est-ce que boye et mais il y a pas de problème pour yeba kité tant kaka cité comme na ngai ke comme aza Alain Barakuda oyebi boye asala ki rébellion na Brazzaville yango bazo funda ye pona awa mbala moko ezongi s'exprimer na sima Alain Barakuda atuni ba question boye mayemba bamba ouais alors aye kotala nga na demiap donc Aimé a joué qui rôle moko munene pona bima et puis avec Guillaume Samba Kaputu. bandeko boyoki ndenge ye moko a confirmer susu kombo yango malamu mayemba bamba nazongeli lisusu a confirmer yango mayemba bamba pona koyebisa bino ite contradiction oyo Mobutu abomaka oyo aza kobetela to lokoko na ye oyo Mobutu abomaka kombo na ye ezalaki Mahamba no mayemba donc ndeko ba masolo nyonso zo kobeta ezali mawa mingi un comédien devant la caméra de Monsieur Wechi toleka Papa Butamba biso toyebaki batuti malamu
ba Rwandais parce que Mobutu azaki ko utiliser bango pour na koboma biso. Ah bon, bandeko, c'est une bonne nouvelle. Donc, Kolobaye Ngwanda azalaka Rwandais. Parce que tu es bien été machine ya Mobutu ou bandeko travailler pour na koboma bato ezala na poison ezala ki Ngwanda. Alors, y'a ko apprendre biso que nouvelle alobi Mobutu bandeko utiliser mingi ba Rwandais pour être ba boma biso. Donc Ngwanda zali Rwandais. Bandeko, toyo kaka lisolo ya mwana mobali o malgaza kutata bana. On avait l'argent, presque 100 millions de dollars au Isaki. Mais tout le monde, des relations, il y a des relations, donc tout le monde, on a poche, donc il faut en avoir relation, bon, il relation. Même si on a 10 millions, on a la guerre, donc il y a des institutions, pardon, multinationales, on a besoin, et puis d'autres gens, on a dit que président Bamboka Moussousoua, comme le fait président Omar Bongo, qui Nam repose en paix. Nam repose en paix. Voilà. On a renversé le régime et amusé à l'époque. Parce que moi j'ai travaillé pour lui presque pendant 15 ans, plus que même 20 ans. J'ai travaillé pour Nabongo. On est à Makamoro privé au Italie Congoté. Tu vois un peu. Donc il y a qui force, il y a qui expérience. Bandeko babolingo ezali malamu mingi ndenge tata oyo na kombo ya Alain Barakuda azali koloba alobi ete asalaki pembeni ya président ex-président Omar Bongo pendant 20 à 25 ans. C'est bien. Alors sikoyo tolingi totuna na Alain Barakuda yebisa biso po ete o ezali moto o azali kotuna o question biso to solola kinaye na ebite soko yebi moto oyo Jean Eyege Ndong. Jean Eyege Ndong azali kotuna yo mais quand même ko préciser ko loba sikoyo ata na chaîne moko ya ba Congolais sala lisusu émission yebisa ye aneni ni yo salaki pembeni ya Omar Bongo et au travail ki na ye na makambo nini parce que Jean Eyege donc azali moto oyo yende muta simba ki ba makambo nyoso ya Omar Bongo na maboko azalaka même ex-premier ministre ya wana ete tango biso to solo li na ye to betele ba masolo pe to tuni kombo na yo ayebi yote ya ngo azali koloba ete pesa biso ba ane oyo yo travailler ki pembeni ya Monsieur Omar Bongo, ex-président, que son âme repose en paix, a sengete yo pesa biso ba année. Oyo yo zalaki pembeni ya Monsieur Omar Bongo. Et puis o pesa lisusu fonction nini yo zalaki ko travailler na kati et pas ya Monsieur Omar et pas ya ex-président Omar Bongo. Po ete oyebisaka bino ke radio Zoumel 1000 ezali radio ya mokete bato monaka yango neti liseki. Monsieur Jean Eyege Ndong a sengiete azali na besoin ba précision pe tozali ko yebisa na mwana mobali na kombo ya Jean Barakuda et soki Alain Barakuda yebaka yango ete ndenge to promettre na ba auditeur na biso tala te to koya na ba élément ebele oyo e ko confondre yo to ko tia contre mi alors bango Monsieur Jean Eyege Ndong azali na besoin au pesaye ba année oyo travail ki pembeni ya ex-président Omar Bongo et puis olo ba fonctionne ni yo salaki makambo ni yo salaki po azali prêt ya ko pesa biso ba élément tokende papa Botamba voilà et puis après de sikoyo boyeba na emende o bala na eko bala aimé na eko bala préhistoire voilà mbala liboso na kenda ko visiter meshi na yako kuta mugalo na ndako et pas aimé na ndako na ye bana bazobenge koko a présenté nga boyo papa na biso à maison civile yeyo to pesa limbote mon fils ça va et tout ça là et puis après le wana ye a igo démontrer comme quoi ne fait pas partie de la famille à musée moi na été mais wana omoni mugalo l'autre là comment il s'appelle comme Mulunda ou ça qui élection voilà Ngoyi Mulunda baza batu moko très dangereux omoni Joseph aza étranger ba ye bien très bien
Joseph Ningaza, et ça moutoumoko t'a évité. Moi, je suis ça depuis 2005. Avant, na yebaki bienté. Ba yebi na bango. Mais, babi ke barakou dans la prison. A yebi ke c'est qui. Donc, papa nanga mobile maman nanga kam, ba parents nanga na yebi si o maman boko linga moussou. Donc, maman nanga abalaka mobile moussou. Mobile yoana azalaki diacre en église moko na bandal. Tango amoni aimé, a yebi ke aimé aza quand même, leki, ya chef de l'État. Mais bango ba yebi. Leki ou bien, chef de l'État, oui. Voilà, alias c'est Joseph Kabila. Oui. Voilà, bah, il Kazale qui n'a a qui exposé problème wana qui n'a pas moi. Bandeko, bozali ko yoka contradiction ya mwana mobali oyo escroc oyo. Kaka ye moko azolobate ayebaki déjà que Joseph Kabila azali mopaya depuis 2005. Kaka ye moko azolobake aimé tango akendeki kosalela ye intervention akendeki kosalela intervention na ndenge ke ya leki soki leki Joseph Kabila soki leki na ye soki ndenge nini bandeko bino moko bozolanda na ndenge ya leki ya Joseph Kabila ya Kabila soki pe petite sœur ya Joseph Kabila ou bien grande sœur ya Joseph Kabila bino moko bozolanda mais tantôt alobake aza mopaya tantôt alobake azali ndeko ya aimé bozomona teke moto azali escroc azali moto ya kolanda te bandeko bozala kaka calme lisolo yo nano esili te tosi tokotisi bademande tozozela bapreuve bakotindela biso baelema meme na Gabon ye yebaki teke toza meme na bato na Gabon oyo bakotindela biso si vraiment ezalaki vrai ke ye atravaillaki na Omar Bongo batu bazali oyo batikala na bomoi bakopesa biso baelema tozwi bakombo na ye nyonso ya mboka oyo ye moko apesi totindi yango emeba soki Alain Barakuda nyonso tu tozali kozela baelema bandeko émission oyo ekosila boye te soki totie mwana mobali au contre mire te pe tokoloba tokoyebisa bino tokokomisa bino tina esika oyo tokolakisa bino ete ye nde moto abomaki mwana mwasi ona na kombo ya aimé acomplicité na bato ya ngwanda basoldat oyo bautaki na Congo Brazzaville bokoyoka lisolo po ete oyo ezali masolo ya makasi bandeko. Est-ce que tu as compris aussi que Aimé Kabila na maman si bazalaki en bon terme? Non. Ba en bon terme te. En bon terme te, pas excusez nga. Place na yako comprendre yango wana minute wana. Alobi ya tikala ko mona Aimé mokolo moko te. Elekeli ngai. Aimé boy tout ça ba obi ke ba komi ko beta wana ngambo na yo mona ke seigneur makambo ezani nango. Na mona yango bizarre. Na yako tikana mama na yako bima wana. Maman a zaki na besoin ya ba moto, ba vélo, ba biloko tout. Azaka ko lukanga ye moko banda kala pour la ba moto wana, pour la fondation na ye. Nga zaka na ngako. Na lingi kuté. Mais na moment wana, na yako mona ketanto yokutana na ye, effectivement ba ba ko lo bango, j'avais donné ça. Na pesa ke bango na mugalo tout ça, na pesa bango ba moto. Bandeko, bolanda histoire oyo malamu. Escroc oyo ayi koloba ete Mama Sifa na mwana mwasi o Aimé bazalaki ata na contact moko te. Alors, soki bazalaki na contact te, ndenge nini Mama Sifa akokaki kobanda susu koluka ye Alain Barakuda pona likambo ya bamoto parce que contact ezalaki te entre courant bandaki koleka te entre Aimé na Mama Sifa. Et puis ye Mama Sifa akokaki koyeba kaka Alain Barakuda soki penza relation ezalaki entre Mama Sifa na Aimé oyo aza koloba. Mais eloko tozali kokamwa alobi ke courant bandaki koleka te. Mais Mama Sifa sikoyo ayebaki Alain Barakuda ndenge nini po aya koyebisa ye ba makambo ya ba moto. Et asengi ba moto perzoki ba moto ngo apesi bango apesi na ba mugalo bandeko. Est-ce que bozomona likambo eza kotenir? Bozomona kaka lokuta ayebi pe kokosa te. Ayebi pe kokosa te me bandeko tozoyebisa bino bozela babiloko tokotisaki toza kozela ba eleme koya soki ekomi mwana mobali tokotia contre mire tokonguruta ye kala te. Si tozoyi pouvoir na Congo Brazzaville ba grand-père nanga bazaki ba ami ya Bernard Kolela, je sais pas si vous connaissez Bernard Kolela, ba bangisa sasu na ndenge moko menanga na kufa na Brazzaville. Donc après bon au moins on a avant capoté voilà il capoté mais avant 3 jours wana Mouza bengarangai Mouza Laurent Désiré Kabila avant 3 jours abenga la braza na téléphone nanga donc allô oui c'est le président de la République démocratique du Congo gardez l'écoute na mona bizarre na bi non j'ai coupé
et à Bengi Lissoussou. C'est le président de la République démocratique du Congo. Tant on a vu que c'est comme on a eu. Et ça, c'est lui qui va m'expliquer à Ebisinga Binanga. Après m'avoir sauvé la vie un jour. Lelo, Olingi Obomanga. Ce qui papa n'a eu Azaki en vie, Alinga Katika Yoto Salamakamo, mais les papas n'a eu Azananga. Ce qui Alphonse Mas Azaki en vie. Parce que mon iba combo est touché à Kinga. Bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda pe bouti komona endenge nini lokuta ya mwana mobali oyo bandeko nalingi ete bakongole bango moko baluka kombo nini oyo bakopesa bandeko nazali koyebisa bino ya solo tanke bino bozali ko se démérer kaka na ba mensonge bozali ko kosa kaka ba peuple nzambe pe akopesa bino occasion te po ete un jour bozwa mboka bokozala kaka bato ya kotata bana na poto ba misusu bakobima basuki ya pembe na poto bakozwa pe bokonzi wana te po ete nzambe asa yokeli biso mawa abimisi biso nano na bowumbu oyo ya mobutu oyo tozalaki na yango ale bino sikoyo bozali koya mpona kaka bato oyo bozalaki na ntango ya deuxième république bolingi bozongisa biso lisusu na bowumbu wana yango ete nzambe ndenge azali wana azali zoba te bandeko ebele bokomona bango mpe bamosusu oyo bazali koganga bakokoma bampaka awa na poto soki balingi te koapprendre quelque chose mpo bakende kosala mpo ete mboka ekende liboso te bandeko oyo nyonso bazali kosala bamata bakita bokonzi oyo bazali koluka bakomona yango te po ete bakoseli mpe nzambe makambo mingi na baprofesi na bango nzambe alobi boye nzambe atalisi boye nzambe amoni mpasi likolo ya balokuta ya bato oyo baprofesi ya lokuta baprofesi na bango ekokisamaka te bandeko bomonaki mama kalanga bimaki awa ntango amoni ete circonstance ya makambo ya Tshisekedi ekomi kosala neti mwa loyenge na Kinshasa ale mama kalanga bimi na kati ya geto na ye mama kalanga ye wana nzambe alakisinga bokonzi yango balobi nini yo Tshisekedi boye bandeko depuis tobimisa ye na mpwasa bandeko mama kalanga akota na kati ya geto na ye beko toyebi te soki esika azali sikoyo mama kalanga azwa koprepare nini nimero nini okoya kobeta bandeko baza kaka ndenge wana soki bamoni kaka evenema moko babimi nzambe alobi nzambe atalisaki bandeko sikoyo mama kalanga mpenza ko akota na kati ya geto na ye beko alobaka lisusu te po ete bomona ete nzambe aza koyokisa masoni ya travers bango
na ba prophétie ya lokuta bazango yokisa nzambe soni ndeko nzambe soki alobi ko bokomona ba signe mais oya bango nzambe soki alobi bandeko bozomona kaka baeshek na baeshek bandeko depuis nzambe aloba bandeko tango mama kalanga toye korevese ke wana ezalaki nzambe te mama kalanga kwe abunga bandeko mere wana azosala banimero ya kosakana te wana poto abandaki na bamakambo ya koya na baminu na maboko oyo na mondo wana ndenge tozalaka bandeko tango torevese ye akeye abombani apres ye sikoyo na nimero na ye ebandaki nano na ba-dvd oh ba-dvd ya molimo ya nzambe ba-dvd nazoteka ba-dvd tango toye kopwata ye tolobi me mama kalanga ye alobaki ete nzambe ayebisi yoke oyebisa na bapeuple congolais makambo ya kosala makambo minene na congo ndenge nini okomi su kotekisa ba-dvd akei wana bomoni akei abombani après quelque temps tomona susu mama kalanga ngo aye kobima oh ndenge ezali wana nayeli bino mpona lakisa bino ndenge nini na monde ya deuxième monde ayeli bato baminu na bamaboko tango toye kotombola mongo torevese mama kalanga akeye abombani on dirait ekoma baje na ye abombani tango toye tango Tshisekedi makambo ya vote oyo ndenge ye kosala na mopepe esalaki ale aye kobima nzambe atalisi ngai boye alingi apona moto moko boye na Congo moto yango azali santage biso kutu tolobi mbala mpenza nzambe alakisi mama kalanga nani yango wana aza na santage bandeko tango aye kolobaka ko moto yango nzambe alakisi nani Tshisekedi biso nyonso tuko tolembi nzoto biloko ya kopola Tshisekedi bandeko tango totomboli mongongo bandeko tolakisi mama kalanga oyo lobi yango te nzambe te moto atindi yo mama kalanga sikoyo ake kobombana sikoyo toyebi te série ya nimero nini mere wana azoprépare po ya kokosa mikolo bakongole na poto tozovivre kaka na balokuta me nzambe azali mpe koconfondre bino soki bolingi kotambola na ndenge nzambe alingi te bandeko bokozala kaka bato ya pasi na pasi bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali mpe tolobi ete bandeko ndenge ezali wana tozali kosala barecherche ezali kosalama na masolo oyo Alain Barakuda asi asalaki ekipe na biso bazali kuna na Congo mpe bazali kosala barecherche na bato oyo ye atangaki mpe na Congo Brazzaville mpe na bato na biso tobengaki bazali kosala barecherche bakotindela biso badone nyonso mpo topesa bino solution na babiloko nyonso tu oyo Alain Barakuda alobaki mpe totindeli bango deja référence ya baimage oyo bakotala mpo na ete babanda bankete na bango mpo na bapesa biso solution na banzi soki tozwi solution bandeko nde tokopesa bino information mpo na kolakisa ete esika nini Alain Barakuda oyo alingi kotia bato na libenga na ye bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya Radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bomande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini